misala na kati ya bikela. Ndenge nini okotaki na mozindo, olobi osalaki, olukaki, olukaki na miluka na yo te, oke koyeba ntina nkombo oyo oyo ndeko wana Lumumba abotamaki na yango, nkombo bapesaki ye na mbotama na ye, oyebaki yango ndenge nini? Ndenge Et puis kombo kombo yango ezali nini? Okutanaki na nani mpo te apesa yo nkombo wana? Koluka, natangaki mingi, ça fait 2 ans tanga mikanda, babibliothèque, koluka bamikanda, bamikanda, bamakomi ya kala ebele. Naye kozwa na chance ya kokutana na motu moko yebi Lumumba bien. Sololi na ye. Bon, papa na ngai basala na Lumumba. Oui, papa na ngai azalaki président ya MNC na Kisangani. Ah, tomoni. Mais papa na ngai ntango caméra. Likambo te. Papa na ngai mingi, soki azolobela Lumumba, azalaki kobenga ye na kombo moko. Nga mosuku natuna ye: "Ngai papa, mpona nini yo soki ozoloba Lumumba wana na sinakoli wana, Lumumba aza kufa te, nakomi mokolo kama, mpona nini yo soki oza koloba Lumumba obengaka ye kombo kombo moko boye?" Binanga wi, kombo na ye ezalaka Lumumba te, kombo na ye Okita Sombo. Papa na nga aza kobenga Lumumba Okita Sombo. Okita Sombo. Ndenge nini? Alobi wi, ngai me ngai nayokaka aza na ndeko moko, kombo na ye Louis Lumumba. Alobi ntango ye akomi Lumumba nde bandeko na ye bakamati kombo ya Lumumba. Ah bon, tika tikalaka na motu kaka bongo. Okita Sombo, ntango akomi Lumumba, ko bandeko ye bazwi koma Lumumba. Sikoyo na évolue, ekuta na mutu moko, sololi na ye abidan Kita Sombo te, kombo na ye Tasumbu, Tasumbu. Asombo, ah. Tasumbu. Ata Okita Sombo te, Tasumbu. Ah, Tasumbu. So groupe na bango bakobenga ye Okita Sombo, mais Tasumbu kombo na ye Isaïe Tasumbu Taosa. Kombo babota ye yango wana. Mais na groupe na bango, papa na bakobenga ye Okita Sombo, mais Tasumbu. Abinanga te, Okita Sombo te, kombo nde Tasumbu, kombo na ye babota yango wana. Ye natie yango na buku wana. Bato bayebaka Lumumba sikoyo bayebi kombo na ye eza nani. Il fallait natanga, il fallait naluka barecherche ebele, il fallait kotuna bato ebele, il fallait, il fallait, il fallait, il fallait. Donc voilà. Te. Papa na ye même, papa na ye même afandaki na commune ya Ngiringiri. Bayebi yango te. Voilà. Bongo sikoyo, lokola olobeli buku wana ya Lumumba, ndenge buku wana ya Okita Sombo. Tasumbu. Tasumbu, Tasumbu. Ah, Tasumbu. Isaïe Tasumbu. Sikoyo po Isaïe, Isaïe esengi mpena te nakoma yango po te po tobosanaka susu te. Ah, Isaïe Tasumbu. Isaïe Tasumbu. Taosa. Taosa. Isaïe Voilà. Tasumbu. Tasumbu Taosa. Voilà. Bongo nakotuna te mpo na nini bapesa ye Isaïe, bapesa ye kombo na ye ya mboka kaka te. Bon, mpo wana kombo ya mindele, Isaïe euti mosika. Sikoyo toloba te na ndenge osali misala wana, mpo toboyi kaka kozwa yo mwa ntango lelo, ezali kaka lokola mwa lisolo mbala liboso ya bokutani yango. Nakotuna yo kaka boye te: sikoyo makanisi na yo na bamposa na yo ezali nini mpo na mosala na yo ekende liboso? Nalobaki awa, mosala oyo nasali lelo ebimi, baomona kaka ke abandaki oyo na ntongo na midi esili ebimi. Non, globalement esali 5 ans mosala, partie recherche, partie lecture, document ebele ebele nyonso wana, na partie na bandi kodessiner, esali 5 ans mosala ebimi na poche na ngai. Évidemment eza mosala ngai nasali, normalement ngai mona finance yango, mais mbongo euti wapi ya mpasi, tout ça? Bango eza makambo ezalaka nango ka ndenge wana. Naza na besoin ya soutien financier mpona continuer mosala yango na ndenge esengeli. Soutien financier te ki bazwa mbongo bakabela ngai soki mpona likambo, non. Naza na besoin, soki baza sur na série ya mosala nga kosala, nazala na accès na crédit mpo nasala mosala yango ndenge esengeli. Crédit signifie que mbongo nakozwa, nakozongisa yango na délai oyo tokoyokana osili na mikanda na biso, accès ya crédit. Bon, nabetaki baporte ebele avant nasala mosala oyo. Nabeti baporte ebele, barépondre ngai te, silence makasi na makambo wana, je sais pas pourquoi. 5 ans après, lelo oyo Nzambe asali nga grâce, ebimi. Esi nanu te, fo na masuba livre oyo na mboka masuba akoki mpona kotala masuba eke. Donc c'est un peu ça. Yango nalobaki ke mosala yango tokocontinue toujours, todécourage te, totika te, parce que eza question ya choix: natika, na continue. Eza mosala na ngai, mosala na ngai, mosala badessin wana Nzambe atia na kati na ngai, na place te. Nalobaki ngai aza journaliste, j'ai travaillé pendant des années comme journaliste, mais motema ekomaki mokolo mo olobi wana lisusu te, po mosala oyo Nzambe atia na kati na ngai nde eza dessin. Mataki mwa likolo makasi, edomine nyonso eza na kati na ngai. Elobi yango, yango natikali nasalaka yango lelo, natikali kaka na dessin. Mais dessin yango, kosala yango ekosenga accompagnement financier. So mbongo ezala, mbongo wana eza te, okocontinue yango ndenge nini? Yango lobi question ya choix: ou je ocontinue ou otiki. Soki otiki mosala osalaka, po okóma nani? Siko yango wana esenga accompagnement financier po Alors, ndeko Asimba, toyoki lolaka na yo, mbela na yo, mais nalingi nayeba, na ntango nyonso oyo osali comme bédéiste, eloko nini oyo ya sikisiki, ya malonga, oyo okotikela bana na yo, okotikela libota na yo? Toyebi mpona mokili, mpona bo batikali bakozwa baœuvre na yo. Yango wana question ya motuna, motuna ya motuya. Mosala oyo ya biso baartiste tosalaka, nalanda mbala moko na télévision, Papa Wemba akufi, Wazekwa aleki na télévision, tuni ye question, alobi: omoni mosala oyo biso tosalaka baartiste, bato batalaka biso kaka boye, balobaka makambo ebele, aza na boye, aza na boye, après okufi, oh, atiki eloko te, mosala nyonso asalaki, atiki eloko te. Wazekwa alobi: tokendeki na matanga ya Grand Kallé, tofandi na Papa Wemba, bato bayaki matanga bakotuna yango: Grand Kallé yango atiki nini? Oh, bokoyeka, atiki eloko te. Wazekwa alobi: nayoki eloko wana, esali mpasi. Asala nzembo moko sur place.